matondo mingi bandeko balandi tindika bosolo na ebete bozala ka ebele pamba tenga yo bino ange kashila na mesala bongo kopesa bino bosolo ya solo penda na tindika na tindikela ka bino ata bolingi bolinga te bosolo balinga ngo kaka pamba te bato lokuta balinga ka bosolo mena soni lokola to meki kolatsa bango na makasi bakolata kaka na bomesana to mesana koloba bosolo koluka isika o bosolo ezalaka ko beta pe masolo pe ya bosolo na tindika bosolo ndenge to sito besani na bino na biso atuka to pesi matondo mingi na bio aza sima kamera pe na pesi matondo mingi na bazalisi ya chaîne na biso papi keli na rifin kisome na pesi bino peza matondo mingi pamba te mambima koleka na mboka na biso soki eza bino te baye awaza banda bakolanda te na ngone sala kaite to tambola e pa ya baye oba misana kolubila masolo yango na bosolo isala kete na pusana pembeni ya mwana mboka Ferdinand aza moko ya baye société civile na cadre ya PPI na bomesana ndenge to mesana koloba ngula bosolo na zabongo na Yvette Karine nde to komanyola pe masoya kitoko lelo ke betama pamba te biloko chef de l'état a ba point au chef de l'état souleva que en tout cas bato ba CP ba beti na bongo bravo vraiment chef yo wana akomi ko sela pour mboka na ye eloko nini to lobela mingi eloko etala ka matanga na Kishasa eleka bona ne matanga ndenge to banda ko lela en tout cas tata mokambekolo alobi ete apekisa nanu matanga tanga miki kopekisa na bato bagangi ye babandaki kokufa nango na motema bato bandaki koloba te etikala kaka bongo nini etikala bongo bato balekisaka matanga na bango biso mpe tobakisi babimisaka yango 4 heures nango na biso mpe tolobaka biso moko te tolingaka baye oyo bamesana kolobela makambo yango tokosala bongo na Yvette Karine nde tokosolola mpenza masolo ya kitoko mwana mboka Ferdinand Lokunda topesi yo mpenza mbote na yo mpe boyei malamu na tindika mbote mama Ange Kashila na Karine mwana mboka lelo penza tokosola masolo ya kitoko pamba te bino nyonso bobeti maboko na tata mokambekolo mais biso pe tokobakisa ya biso pamba te bino nde bolobelaka population bobeti maboko tata mokambekolo atika azwa décision na ba maintenir yango tina suka ete matanga na Kishasa balelaka ngo kaka mokolo moko euti na morgue eke na cimetière pe esalaka batapage bakangaka ngo mwana mboka mpona yo omoni boni na penza masolo yango to na likanisi o tata mokambekolo atia yango pona 4 semaines bino bolobeti kala libela okoki koyebisa biso makanisi na yo mama ezaka makanisi nanga te eza makanisi ya bakongolais ebele majorité ya bakongolais babande komilila lelo kwana mingi biso pe na société civile tobande pe kokana ke moko mosusu tokosala action moko be activité moko oyo ekosengake makambo ya matanga esila na ndenge tokomi oyo Kishasa emesani nango epuis ntango mokonzi ya mboka aannonce eloko wana keno mpona kobatela milimo ya bato mpona ke maladi wana bokono wana ekomela bato nyonso te parce que matanga ntango bato bazala matanga bazalaka demi-mètre même na demi-mètre bakangami donc facilité ya kotransmettre maladie wana ezali ebele na matanga ntango ya alobi keno matanga ezala te biso tolingi tosuka wana te tokoma musika parce que eloko yango ya matanga ezotungisa biso mingi mobola na Kishasa akoki kolela ndeko na ye te mpo bato baza na bozwi oyo baza moke wana nde bakomi koimpose loi na bango ya bozwi balakisaka biso mbongo na bango ke bango nde bana bozwi bango nde baza na famille ya boye bango nde baza na bato bazanga na poto batile bango bambongo ya kolelaka bibembe et puis basala yango ba $2500 ba 2000 ba 1500 ba $1000 nzoka ntango moto abelaki ata ndeko moko moto wana azalaki na mbongo akende kotala ata ye te mais ntango moto akufi il faut mona bacotisation ebandi koleka oyo ngai na kozwa cercueil oyo ngai na kozwa sale mais ntango moto abelaki eloko moko ya contribution wana ezalaki te mpona kosauve vie ya moto wana yango tolobi boye mutu tango aza na maladi lisungi ezali te même ata soki lisungi ezali tango akufi tina nini ya kosala fete eza likambo ya kolukela ye elamba ne ya malamu cercueil na ye ya malamu epuis libulu place ya malamu tokei tozwi ye tokundi ye mpona nini bato baza na bozwi baza moke même ata na poto oyo baza licencié yake bazalaka malamu plus que biso bato ya Afrique précisément na Congo balalaka na babibembe lokola biso tolalaka nango boye te bazwaka basale lokola biso tokomi na basale ya chere boye te parfois libulu nde kokokute chere mais kozwa mundeko na bango kolongo na mort ti kokende kokunda ye ezalaka te lokola epai biso na Kishasa ekoma batapage ekoma babiloko donc omona keloko moko
bato baolelaki baa na mbongo te mais ntango ya matanga mbongo emonani yango tolobi na mokonzi ya mboka tosengi ye boye biso tozali porte parole ya population azosenga à travers biso toyebisa mokonzi ya mboka ke banda lelo corona esila te mpe toyebi ke ekosila ntango corona ekosila mobeko wana etikala libela kino mokolo jésus akozongaka makambo ya kotanda bibembe na mapango na basale ezala te esila mpo na nini tomitia mpe na place ya bato bazangi bozwi ya kosomba kozwa mbongo ya basale na bacercueil na badepense ya bauniforme ya koleisa bato ya komelisa bato etu consort ke mutu ntango akufeli ndeko ayebi ke no nasomba cercueil nasomba elamba natala morgue na kofuta combien amboma na ye epuis libulu ekosenganga combien asuki na dépense wana mais badepense mosusu ya basale ya kosalaka bauniforme ya kolambaka babiloko wana esila tobwaka yango na mai tobosana yango eza habitude ya mabe epuis eza koapauvri bato mosusu na ndenge nini bakomi na kosimbisa babuku ya mapango mpo balela ndeko na bango epuis ntango libuku yango ya lopango ekotikala moto yango ntango bokozala mbongo akosuka kozongisa ye te bapesa buku ya lopango toteka lopango parce que nga nasenge na mbongo na ngai nadefisaki bino omoni ke baproblème ezali epuis ezali kotika bato oyo bakufeli mutu na kokoso mpona kolela ye mwana mboka Ferdinand Okunda na usi kolanda na bokebi makasi na mutuna ya Ange Kashila oti koloba ete bino société civile faut bo appuyer ke décision wana ezala libela omoni te ke bobebisi marché ya baoyo basalaki basale de fête bamarché na bango ekufi lelo lobi parce que naloba na quartier na ngai na commune na ngai baoyo bakoloba ke décision ya tata mokambi ya ekolo mutu vraiment lelo okufeli tata na yo mpenza mama na yo ekomaka ya bobozwi mama na morgue mbala moko ego oke kokunda ye ozomona te ke pasi mpe eza na ngai mosusu ata bokoloba ke décision na ezala libela me bayimboka mosusu en tout cas ti lelo bakosepela te po mama olela papa na yo mpe mama na yo il faut baya kotikela nzoto na ye fana na yo mikolo me ntango ezokanisaka ozolelaka ye kaka kolela moto ezakataki fo omonaka nzoto na ye te mama na yo bendeko nayo asalelaki yo bolamu akolisi abotaki yo akolisi okomi moto te ekosuwa nango te kosuwa ya matanga ezalaka komona ebembe te boso oyo moto akufi na poto moye ebembe ya boye eza te bato bayokaka susi te eza na rapport moko teke batikelaka bino ebembe oyo batikela bino ebembe mokolo mobima bomonaka ye nde susi yango wana te meme ata ebembe aza a distance bato mosusu biso toza awa te bakoyebisa biso no ndeko na biso akufi na mboka tokoleleka ndenge bato nyonso baza mpe kuna na sur place eza teke soki baprive yo ke ebembe ya na ndako te ou bien na salle de fête te bon basale ya funérailles te nde yango nde ekosala ke susi ezala te non epuis ozoloba bien bato batongi biloko wana tokosengala bango bamona mpasi te baperdre te basale wana ekokoma basale de fête basala baactivité basala conférence bakoluwe kaka mais prix mpe wana efe kita mpe ezali lokola likambo eleki mpe ebele matanga nao ndenge tolobi keno totie mokolo to ya matanga kozonga ya kotandama tozosenga parlement tozosenga mokonzi ya mboka chef de l'état Félix Tshisekedi mobeko wana etikala libela mutu akomeka quelque soit bozwi na ye atanda susu ebembe ya ndeko na ye be ya mwana na ye be ya mwasi na ye ya mobali na ye na lupangu be na salle de fête te basale wana etikala basale ya bafete ya bamariage ya bafete ya bacérémonie mosusu ou bien baactivité ya baparti politique ya basociété civile ou bien ya baconférence makasi biso na société civile tobanda kokana toselaka baréunion mosusu inikemaka mpona likambo wana comment koluka solution mokonzi ya mboka apesi biso solution moko facile et puis soki okei na micro na yo tuna bato ebele bazosepela nango balobi etikala bongo parce que kokunda motu na Kinshasa ekomi lokola omemi ngambo et puis bato mosusu bakomi na kosimbisa babuku wana mpona nini voisin atandaki ya bango yo soki otandi te soni voisin alelaki ya bango na sale ya chere yo soki okei te ekomi lokola ke yo bana eloko te obe boleli ndeko na bino te ekomi problème donc po totiaki bato nyonso bazala même pied d'égalité ozala na mbongo to kokunda ndeko no ndenge moko na moto ya mbongo akundaki etikala bongo bibembe yesu na bandako te e yesu na basale de fête basale ya babenga oni basale ya funérailles te morgue mbala moko cimetière
et puis instaurer na chaque place oyo ezali ya morgue batia place moko hangar ya kotandaka cercueil batie cercueil wana 30 minutes bato bakoya parce que il faut qu'on annonce que non ebembe na biso ekobima tel jour na tel jour wana bo bakolinga bakuta biso na morgue baye bamoni basali comment bahonoré moto akei basali ndenge nini moto mosusu ako bakatali cercueil abimi akei 30 minutes bazwi yango eke na cimetière et puis bo bakolinga koya na morgue te bakie kozela mpe ebembe yango na cimetière kuna na cimetière mpe bainstaure système ya bangaro wana batonga yango batie mpe cercueil motu mpe aye atali esili bakie kokunda motu donc mpona bino société civile bosepeli vraiment etikala makasi en tout cas mokonzi ya mboka tomoni mpenza mokonzi ya mboka aye mpenza na oyo baka le peuple d'abord c'est-à-dire ye mpe secrétaire ndenge aza boye ayembaka mpe susi wana yango na mpe lokola corona yango quelque part le malheur est bon c'est-à-dire corona eye koboma biso mais epesi su biso solution ya likambo ezalaka éternellement oyo tomitungisaka nango chef letat ata bapesi eloko wana en tout cas matondi mingi en tout cas okopusana tozokoba mpe pe ye toujours na cadre ya émission na biso mona mboka kashila kozwela bino maloba na kati yo maloba te ngai naotokufela ndoko na ngai calcul oyo tosalaki moto ya liboso na bénéficie ngai nasepelaki nauti kokunda noko na ngai samedi oyo ntango kaka noko akufi ya troisième dimanche passé tobandi komituna biso tokokunda ye ndenge nini sala yango ndenge nini toke kuna basala ba $1000 ba 2000 ba 1500 omoni na babiloko koluka oyo bauniforme tomoni ke no dépense eza impossible et puis à la veille il y a semaine oyo tozokunda chef de l'état tanga annonce yango mama tozalaki na mawa mais mawa ebongolaki esengo tozalaki na mawa koperde noko na biso balelaka mpe dépense momoi moto azomibamba na dépense oyo azosala amona bika nakobanda kozongisaka mboko yango ndenge nini na mawa mpe ya ndeko na dépense esangani etie explosion mwana mboka na ngi na tia susu mwa mungu olobi mpenza eloko moko esali malamu pamba te corona eyeli biso mpe mwa bachangement biso mpe etikala libela ngai nakopesa su ndakisa na bukumesa na biso alemba azosala mosala mpenza mwa bien pamba te aplelo na ntongo atindi bato na ye mpona kobelela na nzela ete mwana ata moko te aleka na nzela soki amoni mwana moko ya mokie akokanga ye boboti na ye akofuta 300 amende ya 300 000 francs bana ebele bazokoma na espoir kikulu na bana yango bazokoma yango na baage ba 10 ans 9 ans ezaka mwa bana mwa mike bapara bakipaka su bana te banako motambola na bandenge na ye omoteke mwa corona eyo kozongisa mpe nalingi susu nabakisa na likanisi oyo chef de l'état lobi ete bamatanga baelekaka kaka pourkui nazosepela ndembo lelo biso tozwaka yango na valeur te bana oyo neti Cédric Bakam apesi biso 2 millions tokanaki te soki tonegligeaki ndembo na kati eske tonga tozwa ata 2 millions oyo mutu na ngongo tokoloba mutu aleki na misolo oyo apesi aza te asa lokwa numero 1 bao bapesi baza mike na se na ye awuti wapi abande kobeta ndembo mais bano bayekolaka ndembo mpo na biso bazalaka mélancer pourquoi bazalaka mélancer babukumese bakoma kolia bacope na bango na baterrain oyo bana bayekolaka ndembo mikolo nyonso matanga moye bana babeta ndembo eza te nayebi te pamba te okoki kobakisa susu pamba koza motu na mayele mpona kobakisa wana ngai nangaki nacoka mwa mungu na mungu omoni ntango akala kozala musicien kozala moto abetaka ndembo kozala moto asalaka sport ezaka moto moko négligé mais tala exemple obimiseli ngai lelo ngai pafa nabosanaki ya ye Cédric Bakambo wana lokola mpe mwana ngai ataka mpe lokolo de foot ngai moko kabandaka bando mona ngo eloko moko atina te mais au fur et à mesure nazomona bato baza koévoluer na domaine wana mwana ntango ayebisinga papa ngai foka nabeta ngai bon tanga classe en même temps okende mpe kozala kolanda mpe formation ya kobeta ndembo eza malamu parce que toza bato baza na mbongo ebele koleka makambo wana bazali mais mauvaise foi esalemi baza kocompatir na mawa ya bato te tala ndenge asali geste wana eza vraiment à féliciter epuis nzambe apambola ye est-ce que okoki na oza na maye oyo ya kobakisa na lingomba na bino société civile pamba te soki boza nango te ngai nazangaka maluba te nalingaka tozala tokumisaka mabe te tolobaka nde bosolo bapesi ndingisa na maladi oyo koya bato nyonso bateka te balobi bandeko nyonso oyo batekaka na zandu batangaki
bateka te mais kotala bapaya oyo baza libanda bazoteka batieli bango bacolonel na baminduki bazosurveille bango eza mpona kolakisa biso nini mais nasuka nango nasuka journée toyoki général kasongo alobi colonel kasongo alobi ete atika apesaki bango nanu makoki ya kosala misala wana te bango bakende kosala ndenge na bango gouverneur nde alobaki bon toyebi te mpona bino bato na mayele bokoki koloba nini apamba te kotala na domaine wana mpenza mwa mbuto mbuto ezali pourquoi soda akomisi population bilanga na ye lobi tozalaki na gare centrale esika oyo bandeko ya mouvement citoyen babandaki kosokolisa bandeko maboko mpona kolakisa bango ete komi lengele na bokono fo kosokolaka maboko na ngonga nyonso kosalaka boye tozalaki na sensibilisation na mais esalaki biso pasi mpe tobikisaki ndeko moko ya moto bandingaki babotole moto na misu na biso atiki moto na ye mpo aya kosokola maboko amibatela mais policier azoya mpo akanga moto na ye asala eloko moko te bazokanga bato basala eloko te mpo na bino balobeli ya bayimboka oyi koloba nini tokoki kotika te mboka yango ekendaka kaka bongo mpo bango baza bapolisier bakomisi bacivil bilanga na bango. Oui, omoni exemple opesi ya mokano ya gouverneur alobi boye magasin nyonso activité commerciale nyonso oyo etali biloko ya kolia te ekanga mais bandeko bakotika bilamba na kato ezali mabe fo gouverneur asala suivi comme si gouverneur na biso azoloba makambo azosala suivi te il faut asala suivi ya kolandela banani yango bazotosa mibeko wana te parce que bango nde bazali kopropager maladie wana le fait bazoya nguma kwa kosomba biloko na magasin bazopesana na koloba basoyi et tout comme ça. Et puis, tant que vous avez suivi en athée, vous avez un exemple, un magasin moussou et autres salles, mais il y a un autre bilok alimentaire. Il faut m'y poigner. Non, il faut m'y té. Et il faut m'y poigner. Il faut ékanga. Ce qui est le les autres bilok à colis à thé, il faut ékanga. Parce que bilok à colis à paix, ce qui fait que malade a commis très contagieuse et à solo. Et comme à peine niveau na bateau, bateau té capé biloko, va stopper. Prenons par exemple, bateau va té capé biloko à kotambo na mutu, ba maman wana, ou ba papa. Pour ngai surtout ba biloko etenga kwa ba safu ba avocat parce que moni biloko kwa safu avant mutu avocat maman avant mutu somba il faut simba ameka soke lembi ubeni tanga zo simba wana asombi angote atiki mutu musu aye asepelika na oya simba ki wana asombi soki pas azaki infecté avocat pe idée ya kolza teke na sokola avocat vanalia ba moko pe e confie contaminer bato surtout bato bazoteka biloko ya kotambola wana eza consommable directement tolongo la pondu parce que pondu ekola mbema le biloko ezali ke osombi olemba la moko na monoko lokola basafu lokola avocat lokola paipai en tout cas il faut ngai pour ngai mokonza mboka ube ya ville asala ke a stopper yango ebisa no ba mama na batambu se su biloko na mikolo te parce que yango pezali nzela mususu ya kopanza maladi ya kokabola maladi na ba na bilamba te se koisa na bande kokaba na bilamba boye opesi pe bande mususu pasi non mais bilamba oya koteka oui ba yipsi bango bakanga bateka te non mais maman mais bilamba ezali cela quoi bato bazoya kosomba biloko ya kolia ba muke mais bo baya kosomba biloko ya basapatu ba bilamba baze belé pona kolongola anguma wana rassemblement ya bato belé na mplesika moko yango il faut ba isoler nano bato biloko wana et c'est le côté ba koteka kaka un mois deux mois muto akufa zate moi mboka toko bakisana oyo etali mesure par rapport à transport parce que balobi na kata ba transport il faut donc la plupart moins il faut 20 personnes donc 20 personnes et puis na ba kata transport tozo mona quand même baza ko respecter mais na ba taxi o tozo ko kota ti lelo ba biso ba ko respecter te soki bakangi bango bakoloba ke non policier aza mabe ou bipona so total na nzela ne toyaki bo taxi musu na sima ba bi 2 personnes mais ya tene 3 personnes et puis bato baza na kati ba se protéger te na kati si lelo kino aza kotia tembeke corona eza na kisasa te même bato lelo 3e décès toza na mona pays mais bato bazoboya okoyebisa na bayimboko bazolanda biso nini par rapport na nyonso mama omoni soki likambo eza na nzela koloba ke policier akangi mutu nde ezali lokoso ya mbongo te policier akangi mutu parce moto wana asalisi asaleli mobeko te soki bayebisi bino ke mpona kosalaki maladi ekóma na bato nyonso te tia bato distance kwa taxi ezalaka 3 na nsima 2 liboso na moko na chauffeur donc misato bazalaka na nsima balongoli mutu moko soki omoni ke okose retrouve te fasa taxi no na ndako ke obanda kotambusa obanda koloko tia 3-4 personnes na nsima et puis nini outi koloba en tout cas banani mpe baoyo baza na mituka
bachauffeur mpe bakomi na baproblème oyo nayokaki baye bachauffeur mpe bakomi na baproblème donc soki aye converse mbongo ndenge atika liboso te baye nani mokolo motuka atomboki oko wana oui normalement wana engaki mpola soki ngai nazali gouverneur nalingai parfois nazwa mesure soit soki tozalaki na mbongo tofinance na basociété pétrolière baréduire prix ya carburant wana eko koyede bachauffeur base retrouver et puis averse mbongo na ye comme d'habitude ndenge baversaka mbongo mais lokola carburant ezokita te soit bakolo mituka basala bacalcule na bachauffeur balongola au lieu de 32 000 ou bien 30 000 parce que quoi bataxi IST bavite je crois eza ba 32 000 bon lokola mpe dollar emati nayebi te soki bakomi na ba 35 000 34 000 soki ezalaka bongo bakita ata na 25 000 chauffeur me yango 25 000 le reste wana ezalaka lokola comme si baperdre yango parce que 2 personnes seulement na moko liboso eza mwa mpasi moto akoma na 32 000 et puis 32 000 yango bachauffeur yango mpe baseretrouvaka le même jour wana mwa carburant na ye ya kobakisa oyo ya consommé déjà et puis parfois na tine ye alobi ya ntongo ya kolia obe biloko nini akotikela mwasi na ya ndako toyebi ke bachauffeur baseretrouvaka wana ekozala pratiquement impossible ya kosala 32 000 et puis na quelque chose ya kotika yango na poche c'est mieux l'état naingi na tshao kosema to garder ka place on a pas batté place on est là sensible bande ko ba bolela tutambola ba bisi est-ce que ça na moyeta ko yusa de repesa message pas batté bande ko bala na ka ba ministre bala na ka tamba ko sala conseil na ba masolo na bango wana batala ka pe par la population balobi ete obi ba sala za par la population mais soki mituka ezate poto ko mesika oyo to ko me to ya na hélicoptère te poto za kana ngote mituka pamba o ya ba kecho to za na ngote bon hélicoptère to zo mais tout vivre à la transport en commun. Si le gouvernement doit être 1 million par mois à débloquer pour la population pour quitter sa carburant, maman, ça fait trop tard, ça fait trop tard parce que le gouvernement a ma coquille, ça a pouvoir. À benga ba société pétrolière wana, à convoquer bango pour lobby, à convoquer bango afin de bango tala na un problème na population, na privé bango liberté, vie, maladie o ezali ko boma batu. Kwa bato bakufa mingi te yango moi na fandisi bango na ndako mais ndambo bazobima bazolela mpe makambo ya transport parce que na réduire mpe nombre ya bato na kati ya taxi na babisi est-ce que moyen ezali te bosunga ngai parce que il faut mpe basunga nini l'état parce que bango baseretrouvaka parce que l'état azali na bato soki bato bazalaki na mboko ebele te société wana akoteka mpe bapetrole na ye ndenge batekaka te non bosunga ngai boréduire nano pour un temps prix ya carburant ekita po bachauffeur na bakolo nango baseretrouve parce que ngai nde mutu nasengi eza te bango nde basimposer te ngai leta nde nasengi donc ngai naza na obligation ya kosala ke bango baza toujours na kimia bien que na changer mobeko eza possible l'état azali l'état mwana mboka na baoyo ti lelo bakondima te tomoni te toenregistre RDC enregistre deba 3e décès ya bato oyo akufi na Congo bao bakondima te maladi eza na Congo oyebisa bango soki ke oza na Kinshasa oyebi ke oza kondima te luka adresse ya batonnier Mukendi oyo ya IDPS soki oyebi esika afandaka te soki oyebi kende kovérifie même na baradio ezoloba deja kombo na ye ke akufi soki okodute mpo na nini eza eloko oyo azodute ye moko bafandi akokuta na libaba yango bakei tozwa considération ke malade yango ezali biloko bazolobisa biso no soki obimaki ubi oza na ndako mopaya ye parfois par exemple okosala mpe obosani bopesani mpe mbote avant bocontinue masolo kende sukola maboko na savon oyebake non okomi oza protégé ubi ozosola na mutu 1 mètre ou bien soki moto azosala bainte na ye asalaka meme boye ou bien abomba yango kote bato baza te mais soki azosala na bato ensemble ke bafandi baotala na bato azosala bainte na ye soki réellement azali infecté akocontamine moto azali en face na ye et puis malade yango eza kaka na Congo te ke parfois odute eza bisika nyonso na poto ministre ya santé annonce ntango ya moto wana ya lika ya liboso wana babike no ministre ayoki mbongo ya OMS abeti cop lelo toenregistre 3e eza ka cop ya ministre te problème ezali nini eloko wana bato kokanisela ministre eza cop koboya yango te parce que ezalaki habitude ya bagouvernement eleka liboso bakopa wana ebanda kosalema yango na mpe population atikala nango na mutu ebola yango ministre oyo nani longondo a remplace aza na 5 ans sikoyo mpona nini aza na mbeba oyo asalaki
yango la population eza na matoi na bango bakopesa lilongondo te rectifié oyo ete lilongondo aremplace olilunga nalobi bongo. Donc omoni ke mbeba wana esalemi population ayebi yango epuis kaka mpona ye eteni te nini olilongondo te olilunga te pardon olimbisanga baministre mpo eleka liboso population ebake bakope esalemaka, c'est-à-dire ko bango mpe ezali contaminé na oyo ya lelo bango bakanisaki bongo. omoi problème ezali nini lokola ye mutu ya liboso balobaki no ye nde mutu ya liboso bakangi ye ke azali contaminé azali na maladi ye mpe lokola nayebi te nini yango eyelaki soki mpe azwaki mpe omoi mpe politike mosusu bakoza mpe mutu politicien mosusu azwaki mpe ye apesi ye mbongo finance mpo owanganaki oza na maladi te. Ça peut aussi arriver. Politique en Afrique ezali bongo. Au lieu bagarder vie ya batu bakoma kosa batu kino eloko ani ezali te réellement mutu anga azalaki malade. Alors soki lelo keno parfois mwasi na ye po mutu na mwasi na ye soki mutu aza na maladie contagieuse il faut botana mwasi na ye pe parce que ezali direct ezali eloko moko baza na mbetu moko balalaka balamukaka basololaka basalaka nyonso mwasi na mbe basalaka. C'est-à-dire possibilité ya mutu mwasi na be mbai na ye kozala contaminé na maladie ezali à 100%. Donc il faut mwasi na ye pe batala ye alors oki sikoke ezalaki likambo koyebisa population ke mutu wana bande kowanga ezali lukuta azalaki manipulé c'est que mutu wana azalaki pe manipulation parce que ezali na ye moko te ke mutu wana maladie abanda kowanga ou bien amonaki ya maladie yango eza no liseki eza na maki azomona te kako kufa mais tango amoni gravité par rapport à ye kolobaki no réellement azalaki maladie et puis soki abiki aza pe témoignage ke na balobaki no ngai en tout cas bolimbisa ngai na bapropos boyoka na baradio na batv keno na bandeko wangana réellement na belaki me na biki tokomi mpenza na suka masolo na biso ezalaki kitoko makasi ezalaki mpenza eleki na bwanya nyonso eleki mpenza na bosolo nyonso na ndenge topesana koloba na bosolo antuka na kopesaka message na ndeko oyo ayaka na corona wana ye moko amoni badega oyo elandi ye na nsima suite ya kowangana awanganaka lokola yudas awanganaka yesu nde créé badega ebele oza na maladi korona eza sida te korona esilaka ezala même pas une année 6 mois okobomisa bato ebele soki ezalaki bakangaki na makasi te bato ebele balingai bakufa ebele epuis mikolo ezobikisa te ekende mbala moko antuka tokomi na suka nakopesa merci na ppi mobima permete na bakisa eloko bato bazali plus âgé kobanda ba 60 ans 50 ans likolo il faut vraiment bango bazala très protégé makasi parce que bango bapumo na bango na baker na bango ezali un peu affaibli bango nde bazali plus ya to élevé ya kokufa ya bato mingi ezali bato bazali plus âgé bato bazali ba âge ya biso tina se bazokufa me ya mingi te bato bakokufa mingi ezali bato bazali 60 ans 50 vers 60 70 80 en tout cas soki oza na papa bien maman ou bien ndeko aza na ba âge wana en tout cas bimaka te afa na ndako si fo meme boyede ye keno soki azwaka mo eloko akolia te boyede ye alia kaka na ndako abima te parce que bango nde soki azwi kaka pan donc eza mwa pasi ke aresiste makasi antuka napesi matono mingi na biumu azakisi bacaméra matono mingi na ivite karine moko na biso ya ppi mpe na président ferdinand oyo azali cadre na société civile antuka napesi mpe su merci to matono mingi na molandi monene tim chipampa